Bon Gloria to passer na ba choses serieux toza na 2023 nakanisi osali bilan malamu Gloria Olangi na makambo etali kombo na yo na makambo etali mayele na yo mpe na makambo etali ba camarade oyo ponaki ba vrai vrai surtout ndenge oyebaka oyo aza vrai na faux 2023 yo moko so osalaki bilan bon bilan na yo okomitya no foti te nayebi kuna kutu na ifase otanga nkombo no eza te tous les bato bakende na propre famille no bamona kombo no te me yo omonaka yango kaka kombo no eza ya na Molière tozozela papa Molière alamuka mpote bapapa bamama bandeko mbote ba rando na ba randonnette mbote bato oyo balingaka rando na ba oyo balingaka rando te mbote ba jeune garçon na ba jeune fille mbote bana mike na ba bebe mbote ba sainte anuarite Sainte Therèse, Sainte Ingrid Kabongo. Bonne année à Carine Mokonzi la baronne. Kaka ye moko. Oyo tu botikali bozwa mukinza pan. Alors Gloria Olangi. Yo bozwi yango. Ok. Respire nano. Gaz eleki ya. Ok, pas de problème. Gloria olangi yo tala bien oye na Grèce oye poto tango na lobaka no mbala ebele mais ebele million de fois ozalaka adversaire ya Carine te bato batia yo par hasard par chance donc otomba na vrai moment na periode pe ya bien yango babengaka bongo me tala yo moko bilan olakisi biso oza mayele koleka bango tout bato internet bien sur otanga koleka bango tout bien sur bon tokende bien bilan na yo ya mosala Na Grèce olobaki okosala te, okosala kaka soki okomi na France okomi calme. Bon, banda otia makolo na Europe olobaka kaka oza bien, oza calme. Mokolo ya liboso okomaki na Allemagne olobi ba miliki ali cuisine na yo moko ni na yo moko wana à l'aise. Belgique ba bandeko na nga naza à l'aise. France ozala toujours à l'aise. C'est bien osala meme anniversaire ya mwana na yo mpo olakisa oza à l'aise. D'accord. Alors mosala na yo ekendeke nini? Oyambi combien de musiciens boye? Ezokende ndenge nini par mois? Bakotiseli yo combien na ba musiciens oyambi? En tout cas yo moko oyebi. Kumisa système ya YouTube ekomi okokotisa moto na mosika pamba te olinga koyamba de kaka par hasard mpe mpo opesa bango bakado ebele a partir ya Congo. Ya na nga, ya na nga, ya na nga, vie na nga. Alors tokota na ba amis. Ah, Gloria Olangi aloba aloba arepeta ngai mutu soki oza bien nakomona yo kaka ngai soki natali mutu nalobi oyo aza vrai ya vrai. Eh! Mida, Mida chou aza vrai to a vrai te? Oloba Mida aza vrai, vrai ya kosakana te. Bon, nayebi opie nga reponse. Olobi Karine pe alobaki Mida aza vrai te. Karine alobaki na bino tout soki alobi apona moko akopona Mida. Karine alobaki te Mida aza vrai. Oyoki na pio reponse na motuna na yo otuni nga. Yo Mida aza vrai. Pourquoi olobaki aza vrai? Po ndenge bosololaka. Likolo ya lisolo Mida abakisela yo ba 100 dollars ya kokawuka. Mida. Mida chou. Mida la Taylor elengi. Mwana montagne. Ayaya mayele eza na ye. Ang mama. Eh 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 eh. Bakengi barrage, bakengi barrage. Me nakoyemba imene te. Loba awa nayemba nzembo ya papa Nganez, no? Me bongi na frene awa. Po ya Yuda aza pe na besoin nayemba nzembo ya konono. Bon, yo olingi nayemba nini? Ya batetela to ya bangala? Osangela nga kontuka. Bandeko, mwana mwasi oyo Gloria ayebi rien, rien du tout. Alakisa biso awa ba camarades oyo azwi na internet baza ba vrai. Aponi bango bien, aponaka biponela te, ayebi pe bisika bakokende na bango. Ah, nga papa robot nasala ba emission, nasali na repete, nalobi Banyamulenge perdu en Grèce, se retrouver en Allemagne, pris la fuite en Belgique, aye ko se retrouver na France lelo oyo azali sans domicile fixe. Naloba na ye, naloba na ye million de fois, moto moko te aza camarade na yo, bosangani mpo na moto moko, Carine Mokonzi la baronne. Tout chemin mène à Carine Mokonzi. Oyo ayebisaki yo tout chemin mène à Rome, alors ti lelo okoma na Rome te. Mais tout chemin mène à Carine Mokonzi. Olinga, olinga te. Kobosana te Gloria. Na Kinshasa tout le temps oloba boye. Yo lingaka ba lycée bosangani te. Yo preferaka ozala na ba camarades ya mibali ke ya basi. Yo na le Kardashian ozala te. Josepha Chako nde camarade na yo. Otanga komba Josepha Chako ti mokolo obima na Congo, voire meme ti okoma na Grèce. Mais Josepha Chako banda akende, en tout cas kombo na yo nayebi te soki alobi yango ye bakosoli. Alors okoma na poto na Grèce, brusquement ba code na kombo ya Carine Mokonzi, tobenga yango bien bangunia oyo bakotage Carine Mokonzi. Ah, okomi na ba camarade ebele ya basi ya mibali bakomi ba vie na yo ba code bakomofutela yo meme ndaku bazwi yo meme en charge na nani na moto mosusu te grand frère ya Eric Mandala afuteli yo ndako ah, oh la la quel bonheur alors bilan na yo lelo na kati ya France. eza ndenge nini? Ba camarade bake wapi? Mida a change te aza kaka wana. Aza toujours Mida la Taylor elengi. Sukali sukali elengi elengi. Okoti na Mida suka nango bololo. Yoka nde suka nango nini? Sukali. Non. Mida atikalaka na sukali na ye. Yo komi bololo. Soki bayebisi yo kafe ndenge omona yango bololo bongo ekota sukali ya kosakana te okondima rien me suka na yango bololo ah, mida mpe ya tika yo na bololo ezosakana na mida mida atikaka mpenza bato na bololo abombamaka pamba pamba te kokanisa te ti lelo akontinuaka kuku lelombe alors gloria banyamulenge où sont tes amis ekiri mayanzi kotuna coach magali lomama te so obengaki ye na prive bosololaki yo moko oza na repose ayayayaya baoyo mpe batikali wana bon omona ndenge nini yo ozala camarade ya pingila bokokabwana na na nani christelle kabeya mobutu christelle kabeya tala yo camarade na ye botia pingila na kati comme camarade ah Quel cortel bokokabwana voire meme si bokabwana bokangama kaka pona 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 kaka Christelle Kabeya en tout cas camarade ne ezaka mobali ne na mobali na ye na mwana na ye yo complément d'objet direct non indirect oh, gloria olangi bilan na yo 2023 eza catastrophe nandimi te na ndako ozali courant na mai ezokatana ayaya bon bandeko tu oyo baza na bamboka courant ezokatana na mai en tout cas Nazali de cœur avec vous. Ezala ekatani oyebi ntina te, ezala biloko moko ezokweya na mboka oyo ozali ezokata. Je suis de cœur toujours avec vous. Nayebi pasi bozomona mpo na mai na courant. Mais oyo ya Gloria Olangi nazobenge na kombo na ye complet natieli ye kombo ya kitoko la gloire de mon pays oyo mpenza gloire nini akomema na pays na vie na ye moko amemaka gloire te na makambo oyo azoloba bandeko e eh, oh ngoya bakamaradi na ye groupe asalaki olingi oloba na ngai nini otikali na claudida suka na Tracy Mbelenga bon na doute te Tracy Mbelenga na Claudida Suka baza ba patron yo moko kanisa malamu relation eyaki makasi ndenge nini na Grèce mpe basungaki yo mpo na nini ata nasukisi te tout chemin mène à Carine Mokonzi la baronne lokola bango balingaka ba problème te lokola pe si bokangami alors bozali oyo bozali mais camarade boza te pe kumisa nzambe na ba 100 euro oyo batindela yo na volonté na bango mais pona nani Karine toujours sikoyo bel et bien bayaki na anniversaire oyo ya mwana na yo mpo baza ba parents mpo mpe si bosepatizaki me kobosana te Tracy Mbelenga Claudida Suka bayebi yo très bien oza Emilio awa mpe otikali sel elakisi na bango. Fo bazala no distance ya kosakana te. Soki okomaki en couple na Tresor Elumbu, balingaki voire meme ba invite yo na bonne annee na Tresor Elumbu en couple mpo na yo te mais mpo na Tresor Elumbu ata bayebi ye à travers yo. Eh, makambo ekendeke ntango mosusu bongo Batu bayebani na mutu na travers yo mais baponi mutu wana donc bakomi ko invite yo mpo na mutu wana. Mais Tresor Elumbu ye pe ye pe mobali azanga lisumu mpa na yo akomaki komema masumu asala susu nini? Mwis ya zazazaza tula mwis ya zaza. Ah, Gloria Olangi, la gloire de mon pays, la gloire de Miniembo. Aïe, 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 aïe. Yo, faut bala kaka na M23. Territoire oza, eza ya yo te. Ah, nkolo. Eh, Gloria. Sikoyo munoko makasi pe nalandaki emission na yo ya sikoyo olobi mpo na 2023 oza penza munoko eh? Ngai Gloria nazalaka motema mabe te ah. Kaka na 2022 oyo heure tozoloba na biso ngai Gloria nazalaka penza motema mabe surtout mwana mwasi wana so balobi natia eloko mabe nakotia nasala boye nakosala nakata ye lichete nakokata 2023 elingi okoka le 31 o nga Gloria Olangi nalaka motema mabe te soki ovandi na nga na ye boye ochange mbala moko olingi sikoyo ozwa bakamarade ya banani ya basantu ah Gloria Olangi c'est possible hein? soki ochange caractère okokozwa ba camarade oyo mpenza basambelaka na ndenge ya solo voire meme mobali oyo asambelaka makasi nalobi frère Mbuta te nalobi pasteur Papi ah oui oyo mwasi na ye omoni bango na, na frère Mbuta pasteur Papi un homme fidèle akokozwa yo na Obed na bana na ye bokomi okomi mbala moko mama de 5 wana eza mapampoli ou bien ozwi frère Mbuta akomi ya na nga vie na nga wana omesana nango consolation akokonsole yo frère Mbuta akoya na bacharme nyonso akopesa yo bisou allons-y chérie wana emankaka yo mpo bango tu babengaka ko Gloria yo yaya na nga o oh, petite sœur na biso ya Bandal ya na nga o oh, petite sœur na biso ya de bonhomme ya na nga o oh, petite sœur na biso ya bateke ya batetela ya na nga ah gloriolagi nakoloba te a ozwi ba problème non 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 yo moko milobela nge eloko nakoloba kaka ezali Bonne annee à Carine Mokonzi la baronne. Bino ti bo, bino tout botikali bozwa mukinza pan bobundana na solo nango. Olobi nini mususu nini? Oh, acha banda kotia bilamba. Eh. Oh, ke bilamba ekomi mutu. Ah, gloire à Dieu, gloire à Dieu. Arine Mokonzi na sepeli Nzambe asali evolution ah. Kolanda bilobela ya bato te Nzambe eza kaka kinio Nzambe abatela mwana wana akola na esengwe Karine Mokonzi oyo les amis de Yane ayolele noko ya Henrietta yolele ayolele Karine Mokonzi merci na yo ye ayolele Karine Mokonzi ya yo merci mama ayolele Nzambe ya pambola mwana ya kola na esengo mama ayolele ayo merci merci ayolele noko ya Henrietta yolele ayolele Karine Karine mokonzi merci na yo e. Karine mokonzi ya yo merci mama. Nzambe ya pambola mwana ya kolanda esengo mama. Ayolele noko ya Henrietta. Yo lele ye ayolele Karine mokonzi merci na yo e. Karine mokonzi ya yo merci mama. Nzambe ya pambola mwana ya kolanda esengo mama. Ayolele noko ya Henrietta. Yo lele ye ayolele Karine mokonzi merci na yo e. Karine mokonzi ya yo merci mama. Nzambe ya pambola mwana ya kolanda esengo mama. Ayolele noko ya Henrietta. Yo lele ye ayolele Karine mokonzi merci na yo e. Karine mokonzi ya yo merci mama. Nzambe ya pambola mwana ya kolanda esengo mama. Ayolele noko ya Henrietta. Yo lele ye ayolele Karine mokonzi merci na yo e. Karine mokonzi ya yo merci mama. Nzambe ya pambola mwana ya kolanda esengo mama. Ayolele noko ya Henrietta. Yo lele ye ayolele Karine mokonzi merci na yo e. Karine mokonzi ya yo merci mama. Nzambe ya pambola mwana ya kolanda esengo mama. Ayolele noko ya Henrietta. Yo lele ye ayolele Karine mokonzi merci na yo e. Karine mokonzi ya yo merci mama. Nzambe ya pambola mwana ya kolanda esengo mama. Bonjour fidèles internautes de www.elengakomba TV. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya elengi ya komba. Hein? Congolaise TV. Mbote ebele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout bozolanda elengi ya combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonné ba fan nyonso ya elengi ya combat congolais TV. Bonjour à mon boss, wana napesa yango vraiment ya mopanzi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss Balobi, boss des boss, Babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka elengi ya combat congolais TV vraiment ngamona naza wana chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama tala ye boss de boss ya nyama ya danger donc bakisa moto alongola zaki Bu ya boss na biso JP Kiama eh nzambe na ngai ba boss bazali eh ba boss bazali eh JP Kiama le boss des boss. Napesi d'abord bonjour toyeba mbote ebele na ma boss JP Kiama wana nakozangisa yo te donc nakoki koleka te sana napesa ma boss JP Kiama boss des boss. Bonjour fidèles internautes de www.elengakomba TV. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya elengi ya komba. Hein? Congolaise TV. Mbote ebele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout bozolanda elengi ya combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonné ba fan nyonso ya elengi ya combat congolais TV. Bonjour à mon boss, wana napesa yango vraiment ya mopanzi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss Balobi, boss des boss, Babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka elengi ya combat congolais TV vraiment ngamona naza wana chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama tala ye boss de boss ya nyama ya danger donc bakisa moto alongola zaki Bu ya boss na biso JP Kiama eh nzambe na ngai ba boss bazali eh ba boss bazali eh JP Kiama le boss des boss. Napesi d'abord bonjour toyeba mbote ebele na ma boss JP Kiama wana nakozangisa yo te donc nakoki koleka te sana napesa ma boss JP Kiama boss des boss. Mbote ebele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout bozolanda elengi ya combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonné ba fan nyonso ya elengi ya combat congolais TV. Bonjour à mon boss, wana napesa yango vraiment ya mopanzi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss Balobi, boss des boss, Babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka elengi ya combat congolais TV vraiment ngamona naza wana chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama tala ye boss de boss ya nyama ya danger donc bakisa moto alongola zaki. Bu ya boss na biso JP Kiama eh nzambe na ngai ba boss bazali eh ba boss bazali. Eh, JP Kiama, le boss des boss. Napesi d'abord bonjour, toyeba bambote ebele na ma boss JP Kiama. Wana nakozangisa yo te, donc nakoki koleka te sana napesa ma boss JP Kiama, boss de boss.